Retenir famille aza mesure ya kokunda ndeko na bango pour ce vendredi. Artiste comédien bakutanaki na famille biologique ya ndeko na biso Diana Makila. Osenga na bandeko kimia ezala, tozela tokunda ndeko na biso. Matanga oyo eza na esprit moko ya bien. Wana eza famille, eza makila, c'est à eux ya kosala programme. Baartiste comédien bilobela boye ezodiminue moke moke. Oyo Gabi ye moko alobi ke ye na Coquette ba Coquette aleki ne te. Omona ayaki ne na réunion te, mais soki amoni kamera libanda, yoka makambo ya kopupula kuna, me okanisa ye nde moto azalaki na kati. Talaka niveau presse etelemeli mpo na Diana. Même bandeko na biso ya diaspora oyo bakotala biso, soki toyebisi bango ke Diana bakupe vendredi. Mbote na bino balandi émission nyonso makambo, présenté par votre chroniqueur artiste comédien Karis Dissou. Nalobaka toujours, abonnez-vous massivement et gratuitement sur votre chaîne YouTube Karis Nyamayolo TV, tel corps tel cœur. Kaka ndenge nzoto na ye ezalaka monene, bosepelaka na yango, ndenge mpe motema ne ezalaka monene. Mama oyo ayebi kofanda na bana. Makambo ekweli biso, makambo ekweli biso famille artistique, surtout les comédiens bauti koperdre oyo azalaki vraiment ya motuya mpona bango, mama Diana. Atikaki biso mikolo euti koleka. Lelo nde ezali jour oyo baartiste comédien bayokanaki bazala na réunion par rapport ya organisation, parce que organisation esalamaka na deux côtés: ekosalama kuna na famille biologique e likolo nango ekosalama mpe lisusu na famille oyo ezali artistique. Yango wana omoni baartiste comédien presque bango nyonso tu baza awa, baye vraiment koassister, koyoka qu'est-ce qui makambo eleka dans les bons. C'est pour cela rubrique moko mpe so ebimi bato na famille na avenue oyo mama Diana afandaka, mabe ekoti makasi, parce que balobi ke baartiste comédien badélocaliser matanga, or efale matanga ezala kaka kuna na Makala. Pourquoi baartiste comédien bapréféré baya kofanda awa epai ya major Bisadidi na place bakende kofanda kuna? Tokotuna bango, en plus tokoyeba likolo kuna eyindi makelele esenge baartiste comédien bayebisi gloire yango ya moto fa 3. Tokende tozwa avant réunion qu'est-ce qui se passe, et puis après réunion aussi tozwa oyo tokokanga. Merci. Au nom de Major Bissadidi, c'est pourquoi il a préféré de nous donner l'espace toya awa pona kolela Diana et tout ça fait obsèque na ye jour à veiller. On se rencontre ici et puis on va enterrer notre collègue en bonne et due forme. La famille toa na problème na bango te, baa na Makala et on est en contact avec la famille. Mais ezopesa ngo mabe te na famille? Non, ezopesa mabe te, puisque à peine même famille bauti ozala awa. Dès qu'on termine notre entretien avec les acteurs, tokozonga su na famille mpo tosala programme moko global pour toyeba ndenge nini tokopublie na batéléspectateur le jour ya veillée mortuaire ya Diana na les jours enterrement. Après liwa ya mama Diana, il y a eu beaucoup de problèmes par rapport ya expérience nango, expérience na yo, pardon, oyo oza nango na mosala. Nini okoki koloba, message nini okolancer ape? Papa, je vais vous dire une chose. Là où il y a la mort, ça c'est très bien que les on dit ezalaka, et là où il y a la mort, des incompréhensions ezalaka. Mais pour nous, nous ne tenons pas compte ya ba dérapage, un tel alobaki, un tel asalaki. C'est que biso toyebi na mutu na biso, paix à son âme, Diana, elle ne plus, elle est partie, elle était malade. Tout le monde sait que Diana était hospitalisée dans Saint-Joseph, c'est là où elle a rendu l'âme, point barre. Nous ne pouvons même pas entrer en profondeur, toyebaki un tel alobaki, un tel alobaki. Tout ça sont des histoires oyo et diminuaka mpe eminimisaka bato. Merci vraiment, président. Nayebi ke après masolo na bino tokozwa précision. Non, c'est pas grave, je suis là à votre entière disposition. Soko tokundi, si j'ai à dire, nakoloba téléspectateur pour éclaircir bazone d'ombre oyo eza éclairé te. Merci. Merci beaucoup. Bonsoir, maman Kambo. Bonsoir, mon fils. Maman, santé bien? Oui, santé ça bien, par sa grâce. Maman, matanga ya mama Diana, toyebi ke bagroupe ekoma ebele, balisanga ekoma ebele. Est ce que matanga oyo esangisi bino nyonso tu to bato na bato baosala baprogramme na ndenge na bango? Non, esangisi biso, tosala programme na ndenge na bango na ndenge nini. Chaque groupe basaleli yango programme te. Programme ezalaka moko, programme ezalaka moko. Tosangani awa mpo toyeba programme, bakunda ye mokolo nini. Yango tosangani, eza teke bato basali groupe epai na bango. Nandimi yango te, esike eza bongo. Mama Diania, bana quartier basilikeli bino, bolongoli matanga boye na awa. Basilikila biso mpona nini? Faut bacomprendre, toza baartiste, tokɔtaka baplace mosusu te na butu. Artiste soki matanga ezali, akovanda biso ti 23 heures, molere akozonga, omona akutani na biskade moko ya babe. Yango balobaki topréféré tovanda epa major, pa major c'est bien. Yango tosangisa, toza teke tolongoli matanga, non. Une dernière question, oza ignorante te, makambo ezoleka na minute oyo na média par rapport ya liwa ya mama Diana. Conseil nini okopesa baleki na yo, bana na yo ya basi, ndenge babendani bendani mpona makambo ya mama Diana? Omoni, soki moto akufi, fleur ya liboso ebimaka eza maloba. Maloba ebimaka ebele. Biso po tomikanga, tozala kimia. Eza matanga, tokunda collègue na biso na kimia, tobendana te. Liwa ezalaka naturel, eh? Nzambe asala liwa. Nayebi baliwa mosusu eza ya ndenge na ndenge, mais mpo na ngai nayebi ke liwa eza naturel. Bazala na kimia, tokunda ndeko na kimia, et puis tovanda kimia, tobendana te. C'est ça kaka conseil na opesaka yango wana. Merci. Merci. Ah, bonsoir. Hervé, bonne santé. Ouais, santé bien. Hervé, matanga ya Maman Diana, il s'est dit beaucoup de choses, autant de choses. Conseil nini okopesa na bandeko na biso babendani bendani bendani mpona matanga ya Mama Diana? Osenga na bandeko kimia ezala, tozela tokunda ndeko na biso. Soki mwa kobendana nene ezali, bapo ya émission oyo nasalaki na Gabriel, oyo esali ke Gabriel na bandeko na ye mwa kobendana ezala. À part mpe émission nasali na Gabriel, mwa mpe Karine ya Mado na Gabriel mpe babendanaki, bavoice na bango ekomaki ti na groupe, na bagroupe oyo tozalaka. Nasengaka na bandeko kimia ezala, tokunda ndeko na biso. Oyo etikali, torange yango après quoi, tolongola no bakanda bani, tout ça. Osolobake osengi kimia ezala, moto miske ye nde moto obimisaki bavoice. Bavoice oyo wapi? Oyo badeba. Nga nalobi yango, nga nalobi yango, ezalaki Patrik Engame mosunga. Kasi yo na émission, ntango deja bato bomeki mwa afe, ezalaki oyambisi moto aza na likambo na te, ezalaki po fe wana ezala so continue. Ezalaki baquestion na ndo tuna na baquestion ndo tuna, après makambo mosusu ekoti wana, c'est ça. Ezalaki nango bandeko na osengaka bandeko tozwa makambo na kati vraiment te. Makambo mosusu ya mpe toyoki, tolekisi yango, toyokisi yango. Bapropos ya Gabi elandaki ya Gabi ye moko, oyo Gabi ye moko alobi ke ye na Coquette, Coquette aleki ne te, aza camarade na ye. Même nga mona azalaki étonné, nayebi ke Coquette aza petite sœur ya Gabriel. Alors loba ndeni, c'est bon, tosunga tout ça réunion. Yesu. Nalobaki yango mpe nazolobaka, donc azalaki mwana so babebaki na baange, babebaki na bamama, batinaki nga mpa na ngai mwaka misaki kosola na motu, parce que so aye mpa na ngai, nga na ngai te bote ozali boye te, omwa komona kiti na ye. Message nini opesa par rapport ya Merci beaucoup, Lisa. Aïe, aïe, aïe. Merci beaucoup, Jolie Wallet, le tour continue. bacomédien bacameraman na mbilan bo excuse nga bo excuse ngai bacameraman na mbilan voilà japon. Merci beaucoup. Oh. Coquette Sassa, ya Sassa bonsoir. Ya Sassa nayebi kozolela mais babone ya Naomi Barcelone baotala yo nini oyo retenir epai ya Bon, il y a plusieurs abonnés baza les chaînes ambulant nini okoloba nini okoloba koloba ezokoma mwa mpasi parce que ekendeli oyo tozokendele miziki quelque part ezozala lokola une partie de nous ezokende nde tozotikalaka ndambo kosala émission te nakoloba nini vraiment eza ya message nini okopesa na bino bacomédien par rapport ya désordre oyo ekoti na makambo ya liwa ya Diana Makila? Naomona kaka ke motu na motu azalaka na manière na ye peut-être ya koexprime douleur na ye, na moto na manière na ye ya kolelela, na moto na manière na ye ya kosalela. Eyaka mpe ka lokwa nyonso koza na famille. Lelo na ntongo oyo akoleli nga na olamba kafe, babi te, tika mbongo ya kafe mpa na ye babundi. Donc eza nango bongo, eza nango te soki ndenge nini, eza kaka ke na moto na manière observe deuil na ye. Mais soki totika na moto na biso kona perdu une sœur, tolela ye, c'est tout. Tolelaka ndeko na biso parce que toza na biso na matanga, makelele oyo nyonso oyo eza makelele matanga. Quelque part omona teke eza moment oyo te bokosala quelque part bato babimisa bino baimmature. Banani? Bafano batalaka bino si po tozala clair. Bien que tosalama en mode ya urgence, nde toyokaki ke esengelaki tokutana lelo lundi le 13 septembre 2021 awa wana espace oyo ndeko major apesi biso flat des amis. Ndenge korépondre, merci mingi na baartiste nyonso, merci également mpe na bandeko na biso ya presse oyo bazo accompagner biso, bien que moins intérêt, mais bazo accompagner biso pendant baobsèque oyo. Donc biso na bango ezala kaka tokendaka nzela moko yango. Sans plus tarder, comme ezalaki annoncé, esengelaki na baartiste bakutana pour la première fois na famille ya ndeko na biso, la famille biologique. ya ndeko na biso Diana Makila. Ça a été fait, c'était hier. Lobi nde artiste comédien. Artiste comédien bakutanaki na famille biologique ya ndeko na biso Diana Makila. Tosololaki mingi na yango, na ndenge tosololaki, esengelaki maintenant réunion ya restitution esalama, comme ça tosolola ensemble maintenant famille, eloko nini tosololaki na famille biologique mpe na makambo nini tokoprojecte mpo na baobsèque. Sans plus tarder, devant ici, nous sommes avec le président Massoumou, qui est le représentant du président NTPC, mais qui est le représentant ya corporation na biso. Ndenge tolobaka ya biso baartiste comédien, tozali na bandeko nyonso, moins un noyau, na bandeko mosusu baza na mosika, mosusu baza absent, na banoyau oyo bazokamba quand même organisation, ndenge nini makambo yango etambola. Namoni ndeko Serge, namoni AG Omar, namoni batu na mingi bazali de loin, mosusu mpe bafandi na bango. Eza te soki tofandi ya moto afandi ande, eza bokonzi te, eza nde lisolo entre biso baartiste. Sans plus tarder, nous allons donner la parole au président Masumu, oyo azalaki interlocuteur ya baartiste comédien lobi na réunion. Aza na masolo ya kosolola na baartiste ya lelo, ndenge elekaki na ndenge nini makambo ekokende na avenir. Une fois de plus, tokosenga tozala vraiment discipliné. Vous voyez qu'il n'y a pas la sonorisation, il faut porter la voix. Tosengi na biso totika tozala makelele te, boye toyokana na bandeko ya presse, bopermettre na biso lisolo ezala malamu. Toyebaka na makambo nyonso ezala na eloko ya polele, ezalaka eloko ya nkuku mpe esa nini ezalaka esika toba eloko ya nkuku. J'espère que bokosunga biso poliment d'éteindre les caméras po tokoba malamu. Sans plus tarder, avec respect, je donne la parole au président Massou. Merci. Bien, bandeko, mbote mbote lisusu. Mbote. D'abord, merci na ndenge ondimi koya pour que to préparer matanga ndeko na biso atiki biso. Mais eloko déjà nazosepela, c'est que on sent que matanga oyo eza na esprit moko ya bien. Ezalaka rare mingi na bamatanga. Bamatanga ezalaka tension, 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 même na niveau baartiste comédien, bilobela boye ezodiminue moke moke. So omona ayaki nde na réunion te, mais soki omoni caméra libanda, yoka makambo ya kopupula kuna, mais okanisa ye nde moto azalaki na kati, ozokanda rien. Alors donc, ozo remercier, kofélicité mingi Papa Serge, Omari, Mama bandeko nyonso, ba oxygène, na ndenge cohésion ezosalema, complémentarité ezosalema pour que matanga eleka malamu ndenge esengamaki. Il fallait tokutana na famille, po tolobaka toujours, même président de la République soki akufi, ezalaka d'abord problème ya famille. Donc soki famille alobi nanu te, bokoki mpe kosala eloko moko te. C'est pourquoi lobi na ba 18 heures tozelaki chef de famille na bango na bandeko na bango mosusu na baartiste mpe oyo bayaki, tosololaki. Les impressions que nous avons eza tellement positive que toza na mitu ekobeta vraiment mingimingi te. Kaka côté na biso organisation un peu oyo ya complémentarité, parce que la famille là-bas, mpo na bango en tout cas, na badate, na balieu, na banini, tout eza calé. Oyo balobaka o non, biso toza kaka awa, tozotala kaka bino bandeko na ye, biso te. Kuna eza famille vraiment aza na responsabilité na bango. Tant tokomi, ah mais c'est formidable, mpo ndenge tolobi, famille moko te basundola ebembe na bango après inconnu. Alors biso tozolinga kokotisa na esprit ya bato ke soki artiste akufi. Donc non, mais soki nini eza te, tokosala même 60 jours na mort. Non, oyo tosalaka wana, même baintervention, tolobaka toujours que neti sikoyo sango epanzani, bato nyonso baza touché, bakosenga bango pas nécessairement et bakointervenir na ndenge na bango pendant et même après matanga, parce qu'il y a la famille, bakozala contact na famille. Alors nous ne pouvons pas avoir l'habitude, non, tovandisa ebembe parce que tozelaka intervention moko boye, mais ezokitisa biso te. Et même bafamille, soki bazosala ndenge wana, bazokitisa nde biso, po famille nyonso ayebi ndenge na bakula. C'est vrai que ça dépend des moyens, bokotala niveau bokosala yango, mais matanga eza matanga. Donc na famille kuna tomoni compréhension moko totale, baarrêté journée ya vendredi, ils sont prêts pour vendredi. Bayebisi biso ndenge bango basalaka tutututu. Biso sikoyo toyoki, ah, baza prêt ya kokunda ndeko na biso ndenge esalamaka na bafamille. Mais après maintenant batuni: bon, bino sikoyo, qu'est-ce que vous pensez, bozokanisa nini? Lokola toyebaki ke tokoya kokutana na bino eke tokosolola, tolobaki na bango ke lobi mardi tokozala sukuna na 18 heures pour que to aplanir nyonso na ndenge basalaki baproposition et baproposition moko très facile. Maintenant, c'est nous qui devons voir. Soki balobi ndenge balobaki ke baza nango prêt mpo na libulu, biso tokotala libulu oyo bango baponi, eloko nini tokoki kosala. Tolobi libulu wana eza nango bien, mais biso tolingi ezala libulu par exemple oyo, eloko nini tokoki kobakisa na oyo ya bango wana. E boyokaki déjà que bandeko na biso ba de Londres baje koti mpe na kati ya makambo yango na famille. Maintenant il faut toyokana, eza mpe ya kosenga mpo bakoboya mpe biso. Maintenant lobi tokokende kuna konégocie na bango mpona kotuna: est ce que bokoki kotika te ke cercueil ezala na kote na biso? Akoloba: non, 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 biso en tout cas kambo cercueil wana, en tout cas wana bokobouge te. Biso sikoyo tokoyoka na ndenge ya organisation pour voir comment récupérer cet argent là oyo tolinga ezala cercueil, pour que totinda yango na eloko mosusu. Donc c'est ça l'organisation. Donc na bango, lokola tobandi bien, toboyi tosala na makofi, mais chaque fois que nini ezali, tokosolola na bango ke ok, vous avez dit ceci, mais tala, biso tolingi tobakisa un peu eloko oyo, qu'est ce que vous pensez, pour que matanga eleka normal. Et puis oyebi yango bien que eza fait te, mais il faut tosala tout pour que tout se passe normalement. Voilà, nayebi te sikoyo kala te tokokoma na baquestion na biso wana, tokosenga nde caméra etika biso tranquille un peu ntango tobanda publicité, parce que bino ntango tobanda koloba, paf, bozwi kaka Fatu. D'ailleurs kutu alobaki makambo alo alo, olingi koexagérer bamakambo mingi ake nani. Secrétaire général alobi kopesaka elongi esengo, nzoka nde koza na intérêt na bino mpe awa. Lokola mpe bino boganyaka nsima na biso, bobimisaka mpe makambo ya bien, bavi wana bokozwa wana kaka na kokosela boye abundaki na boye aswanaki, olobaka mpe makambo ya bien. Voilà. Ya kobakisa eza te, ya kobakisa eza te, ya kobakisa eza kaka ke yango nyonso papa alobi, lisolo ya vie ezaka lisolo ya mbongo. Donc kwa te tobanda lisolo ya mama mbongo, tosilanga bakamera emenge mpe kokangama po tosola mwa mbangu mbangu, tolibele bandeko. Na batelefone, na batelefone. Baloba na eloko te. Dimanche plutôt et lokola bango batalisaki biso baza oblige ya kosala mpona obsèque ya mwana bango, tozalaki na réponse ya kopesa bango te. Soki tosolaki na bandeko bakomede mpo bazalaki te na guerre, fallait tozonga, toya tosola na bandeko na biso, totesa bango ndeni famille elobaki e bango mpe bapesa biso makanisi na bango, po biso lobi mardi toza so na rendez-vous na famille, tosola na famille, totesa bango e biso mpona kohonore ndeko na biso tosengi bosala boye boye. Mais pour le moment oyo bato faut baretenir, famille aza mesure ya kokunda ndeko na bango pour ce vendredi. Nde toso tomoi bandeko so moke vendredi so atenir kaka na vendredi mpe ekozala mwa mpasi, tokomeka mpe kodiskute na bango ekoma ta samedi, tokunda ndeko na biso na kimia, akende kopema na kimia. Donc pour le moment toza na eloko mingi ya koloba te, parce que faut tosolola na famille lobi mardi et puis tosonga soki tokutana na bacomédien le mercredi, et c'est alors je pense que lomekani tokodégage décision ensemble oyo epesa so programme ya kokunda ndeko na biso. Merci beaucoup. Famille a décidé ainsi. Donc nous sommes censés de se soumettre à la décision de la famille pour que dans un peu fondé, toyeba notre petit prière pour ensemble na famille tokokunda nango ndeko na biso Diana. Ça en fait ça. Merci beaucoup Serge. Par rapport ya membre ya famille na bango moko alobi soki botie yango vendredi tele samedi ya kovoyage, mais par rapport ya bandeko bakomeli ndenge balobi ekokisela bango semaine wana po babongama bien mpona kolela ndeko na bango bakende moko asala mosala, bato basepelaki baza na besoin. En fait, mutu aza officiellement membre de sa famille, c'est lui qui décide d'abord. Mosala eyaka na nsima, mosala eyaka na nsima, eye na conformité na décision ya famille mpona kosala matanga ya bandeko na bango 100%. Donc biso nde toza boye, on en revient na décision ya famille. Et tout à l'heure là totikala en concertation na le corps organisationnel ya baobsèque ya Diana, ndenge tokoyokana, c'est yango tokomema kuna na famille ya Diana. Et nous nous sommes dit entre artistes et comédiens, nous nous sommes dit tokutana awa mercredi à 16h et on saura quoi dire. Maintenant là, nous allons na étape ya concertation, tozosolola, tozobongisa pour que le peu oyo bacomédien bakozala nango, tosangisi na bafamille ya Diana, kokunda ndeko na biso en tout honneur. En tout cas, ça en fait ça. Non, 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 jusque là, il y a un montant. Oyo. Ekokangami sans oublier bandeko bandimi kobimisa bisalelo oyo ekokunda ndeko na biso Ngama Corbillard, cercueil na makambo mosusu oyo je ne suis pas censé ou à mesure ya koyebisa biso. Oui, bien sûr. Duce. Voilà, c'est ça. Donc mercredi ezala dernière réunion. Mercredi ezala dernière réunion préparative pour que tozwa décision ya suka oyo ekoleka biso jeudi mpona fin ya baorganisation et puis le jeudi et le vendredi tokosala veille mortuaire et le samedi les corps sont sauf prévu. Mais on n'en peut rien devant la décision familiale. Oui. On n'en peut rien. C'est un peu ça. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Coquette. Balobi Makoko. Poser question. Coquette. Merci beaucoup, Coquette. Réunion na bino mpe eleki kitoko. Nayebi te kombo ya réunion ndenge bolobi bapusa bino boprépare bien mpona kolela ndeko na bino. Tomoni famille bakonfirmaki ke vendredi biso tozali na famille ngai ke vendredi base bazala na moto mais ete bino mpe boza bandeko oyo ndeko na ye libota na ye mosusu oyo akendaki yango bino mpe oyo boyebi bapusa bino ata vendredi oyo po boleka bongo te ezopesa mokutu artiste akundamaka na honneur. Famille artiste eza makila ezokule ya artiste. Alors biso toyaki tokomboke na biso na ndenge na biso tokikolo e ndeko na biso aza mpe na famille oyo eza na chef de famille na oyo aza na famille moko eza na temps. Alors tosengaki bongo selon organisation na epose biso ke Baimposé ou bien baproposé? Ils n'ont pas proposé, ils ont imposé. Ebima vendredi. Oui, wana eza famille, eza makila na bango. C'est à eux ya kosala programme. Alors ezali ke biso na organisation ya famille, on va essayer de parler avec la famille. Po toyeba soki tokopesa mwa quelques jours parce que aza na chef de famille oyo akokaka famille mobimba, oyo aza na mpona famille mobimba, ye aza obligé ya kozongela mosala. Mais Makoko, olobi biso tozalaki na réunion, tomonaki que chef de famille alobaki yango carrément, apesi nanu bino bacomédien merci beaucoup na oyo bosali ba mwana na ye, mais alobi ye aye kokunda. Po toyokaki te, toza na baelema na kati, toyoki te ndenge alobi na biso te nga na ozonga lundi boye na boye te, alobi ke nga na ye kokunda. Sincèrement, biso bato tozalaki na réunion, lobi te toapprendre awa na réunion Ke ye azozonga lundi. Ye azozonga na ye lundi. Soki toboyi kokunda ye avant lundi, tozela après le 30. Yana aza mwana, ata tokoganga, tokoleka, tokozonga, aza makila ya bato. Chaque famille ezalaka na coutume nango, barègle nango, toteme nango, baloi na bango. Yana aza mwana bato. A tokutani, eza famille moko ya mosala culturel. Donc nde toza boye, biso oyo ekomi pourquoi tozosala miracle nde lundi, olobi d'enterrer Diana vendredi. Donc ekomi koma lokwa miracle moko tosala parce que faut tosorganize na lundi. Toza na bandeko na biso, biso bazwi bacharge ebele ebele ebele, biso moko mpe tozosorganize, mais balobi bazosolola famille, basolola si y aura moyen bakokunda Diana na jour oyo peut-être tokopropose oyo toyokana na famille mpo bakunda. Soki eza avant lundi, on saura que faire, tomeka kokunda Diana, mais tozotambola quand même bien na famille et tout malgré tout ce qui s'est passé. Merci beaucoup, Papa Na Makila. Personnellement, yo joueur na Diana Makila. Na lelo na réunion, qu'est-ce que yo retenir par rapport à ma programme ya obsèque ya Diana Makila? En tout cas, pour être honnête et franc, programme wana nga nasepeli. Oyo famille biologique epesi. En tout cas, nasepeli nango te, peut-être bango moko baperdre quelque cher, mais ntango Baoyeba peut-être valeur yango te. baoyeba peut-être Valeur ya motu te, mpo ndenge akomaki artiste. Artistiquement, c'est Diana Makila. Quand on parle de Diana Makila, on voit une figure emblématique. Alors, Famille, oui, c'est bon, balingi kaka bakunda bango ye. Mais nous, on veut le mourir. Parce qu'il y a une différence entre enterrer quelqu'un et le mourir. Alors, biso oyo tozosala, eza toza neti na souci. Kokunda motu vendredi, lelo toza lundi. Nde toyebi nde tosoli awa par rapport à makambo na oyo ezosenga nanu mpenza ekoki te. Tolingi to honore ye na juste valeur na ye. Yango aza moto oyo ndenge ozalaka okei na ye bokundi ye lokola mwana oyo ya mort ne lokola mwana moko ya kisili non. Il faut vraiment tozwa temps na biso to s'organiser organisation tout talaka niveau presse etelemeli mpo na diana meme bandeko na biso ya diaspora oyo bakotala biso soki toyebisi bango ke diana bakupe vendredi tolobi te ekowumela peut-être lokola babibembe. Parce que bino bopropose nini, bozosouhaite nini? Mais non, but ya honneur wana pene esalema comme il se doit. But ya réunion oyo eza biso mpe topesa bavi na biso comme déjà moi je suis venu un peu en retard, alors je n'ai pas vu que personnellement point de vue na nini okopesa. La première des choses à faire, on doit créer un groupe WhatsApp, bien sûr. Bato baseka bamba groupe WhatsApp ya koteka baaudio wana, yango ezosala problème. Yoka, groupe ya SOS avant, ntango esalamaki, ezalaki makambo tene baaudio kutu ya dobima te. Okopusana boye mpona lumière. Ok, ezalaki makambo plus bozwi bato batie bambongo, toconfirme ke mbongo eza ekomi, tout et tout et tout. Esili bagroupe WhatsApp pour fait baaudio ebimaki ntango ezake baannonce matanga to baannonce ke non, Diana akufi, tout et tout, nde bato bakomi ose manifeste ndenge esalemi mwa baaudio wana. Mais pour le moment, on a besoin, toza na comédien ebele, omoni bango nyonso kaka baza te. Nauti osolola na isi peshanga awa, tobi de santé déranger moya mokozwa. Or si on avait cela, allait nous faciliter la tâche. Même des gens qui ne sont pas présents balingaki bayeba facilement. Problème, chéri Katomba, yo kuna ozoluka okosolola émission moko spéciale Diana, tokotala lobi. Mais sikoyo makambo ya WhatsApp, je suis pas contre l'idée, mais ya kobimisa deja baaudio deja epesaki. En fait, c'est pour bon, eza te ke kosala yango ou pas, mais ngai eza souhait na ngai, c'est pour une bonne cause. Tout le monde doit être informé et bato oyo basengaka bambongo na WhatsApp, croyez moi, bamotivaka bato, parce que awa po oyebake toza na besoin ya mbongo, fo okóma na réunion nde bakoma osengasenga apesa mbongo. Donc ngai réunion liboso na yebi te, donc moto asianga pression ke na yo ozwa pression to nakomi sur place. Or na groupe, pression wana ezalaka en permanence. Donc bopesa mbongo. Bopesa mbongo. Donc batikaka bato te, bato bazala baresponsable ya groupe wana batikaka bato te. Bopesa mbongo, on en a besoin, parce que là famille epesi biso ultimatum, bana besoin bakunda vendredi, parce que chef de famille na bango kakende, tout et tout et tout et là mbongo toa nango eza insuffisant. Alors na babe eza mpe bamanque de bonne volonté ebele. Non, non, ce n'est pas ça. Non, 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 ce n'est pas ça. Diana, ntango azalaki na hôpital, ntango azalaki na hôpital, volonté oyo ezalaki wana, ozodérange. Volonté oyo ezalaki wana, niveau bato bazalaki mobilise, babimisa bambongo ya basomme ya minene. Bamobilise bongo te. Na bagroupe eza te, mobilisation na biso eyaka na WhatsApp. C'est bon, mais quand on revoir. Parce qu'aujourd'hui, aujourd'hui, ce n'est pas tout le monde qui a fait sa contribution lelo. Bon, lelo sikoyo soki bato basi bapesi, tozalaka na besoin eloko moko ezala clean, ezala ndenge boye. Donc toboyi te ke ata na boye transparence ezala, mais mutu na mutu azalaka na besoin ke non, ah, kombo na ngai ebimi na liste, ebimi na liste. Na miniti on sait. Merci beaucoup, Chéri Katumba. Donc, si on to retenir bien, bah, tu vas en exemple de télévision, va retenir souci, to souhait à Chéri Kana, artiste mosusu nde mokundaka baartiste nyonso avec honneur. Famille bameka mpe kozala un peu relax, baaccepte peut-être bozela ti semaine prochaine pour que bokunda ye na bahonneur na ye digne et respecté. Ça sera une bonne chose. Tout est bien qui finit bien. Nous sommes à la fin de notre émission Nyonso Makambu qui était présentée par moi-même, Karis Dissou. Nalobaka toujours bilenge boye mpe bato soki na Karine ya Mado TV te, boyoki bino moko mpe boyoki programme, boyoki ndenge basololeli moye bakanga babimisa programme vraiment. Avec précision eza te, il faut bakende kosola mpe na famille. Bango bakangi ya bango, etikali sikoyo basola mpe na famille, bayeba ndenge nini sikoyo bakosala. Et c'est alors que prochainement, Karis Bissou, Karim Yamado TV ekotiela biso programme avec précision, parce que lelo ezalaki réunion lelo esengi sikoyo bakonzi bamemana mpe epai wapi ya famille, basola mpe na famille oyo bango balingi, bayoka mpe famille oyo balingi, pour que bazwa na liloba moko babimisela biso corps ya notre maman Diana. C'est pour cela nayebisi bino tocontinue toujours kozala branché na Karim Yamado TV, parce que awa nde bokozwa matanga ndenge tobandi lelo na kino tokende kosukisa. Libanga na ngai na Michel Lemfu, le grand saoudien, moto moko bien, papa de papa. Et puis na bosani te, derrière la caméra, Gloire Ngoma Motofa 3, balobi toujours Gloire Ngoma Motofa 3. Ngai na bino tokutani na mikolo ekoya. Ciao.